Dieu parmi nous. Lolengeni ninjamba zo salangana yongo lupe faveur nzambe katikati na biso. O moto moko te aza lokola ye, o moto moko te akodi ko sala quelque chose lokola Jésus-Christ de Nazareth. Na lingi na pokwa lelo place zwami na yo, de près ou de loin. Moto moko a se disposer a poussa na liboso na trône na tata, a poussa na liboso na nzambe tata, parce que eza na banzambe mosusu te, eza na nzambe moko te na siamo ki lokola Jésus-Christ de Nazareth. Ba o nyonso ba mibenga banzambe bazalaki bato o bakoleka pe balekana, me Yawe tata na ngana yo azalaki wana kati na ngana yo pona kosunga ko batela, pona ko épargner, pona ko protéger ngana yo na benstance nyonso e banda ko ya butu pe lokola moi na lingina moto moko abanda ko remercier nzambe, abanda ko kumisa nzambe na pokwa lelo, malgré problème, malgré l'obstacle, malgré difficulté o etele makili boso na ngana yo yangonde ko empêcher ngana yo te poto poussa na liboso na nzambe, car la Bible déclare il est doux et agréable que tous mes enfants demeurent ensemble envers moi. Je crois que ce soir na rencontre auto kutani de près ou de loin, et c'est là qui doux et agréable liboso na nzambe tata. Depuis la calendrier céleste, Dieu le savait très bien qu'en un moment oyo toko sangana pona kokumisa ye pona honneur na ye, et c'est là qui pona honneur ya bato asia mokilité, mais c'est là qui pona Jésus-Christ de Nazareth. C'est ça que la Bible déclare, lorsque vous élèverez le Fils de l'homme, et en ce moment-là vous le reconnaîtrez comment il est. Nalingina motomoko abanda ko élever Fils de l'homme, abanda ko tombo la nzambe, alo banzambe tombwama devant nyose ko ya butu pe lokola moi, kasi Yawe tombwama, Yawe zala likona nyoso, Yawe zala élevé, que la gloire et l'honneur t'appartiennent au bonheur na kombo na Yesu. Oh, tendre peur, Nzamba bikamo, Nzambe nangolu, Nzambe na bikamo, Nzambo asala kama kambele kila kabato, Yawe to pusani na pokwa lelo, pona kokumisa yo, ko sanjola bonzambe na yo, pamba te mosusu azalite lokola yo, nani akotiko sala lokola yo azalite, nani akotiko sunga lokola yo, Jésus-Christ Nazareth azalite, totali na sena moi to moni moto moko te, oya akotiko sala lokola yo mo santo alola, ba bien fait na yo elikake na katia bomo itepe ba vina biso. L'Éternel ne cesse pas de renouveler sa bonté sur tout est cher. Le lengeni ni toza ko appartenir et pas ina yen kolo yango permettre biso ke na pokwa lelo to kumisa yo to sanjola yo kolo Yesu kumama kolo Yesu sanjola ma Yawe netola mana yo mo santo alola papa kumisa mana yo Nzambe kati na biso Nzambe oya sala kama kambo elekila kabato yango esangisi biso na moment oyo pona kumisa yo, pona ko élever yo, pona ko glorifier yo na pokwa lelo. Kasi na pokwa lelo Christ roi zala élevé à jamais. Yawe tombo malikolo na nyoso. Yawe to kumisi yo parce que to moni Zambe moko te ki semblable lokola yo. Zambe moko ta ko diko sunga. Zambe moko ta ko diko battre la peuple lokola Jésus-Christ de Nazareth azala kité. Yango et permettre biso kasi to kumisa kombo Zambe tatananga et permettre biso to glorifier bon Zambe na ye azala levé à jamais akuma manaye parce que nani akodiko sunga lokola Nzambe wana azalité na sena moi celui de l'obito sala nyoso to fourni ba propre effort na biso mais to zalaka toujours limité na ba moment moko boye et singa kana biso to se recourir to zonga lisusu et pas na Christ roi parce que yazali mo jalisi ya oyo bande ko exister te e banda ko exister que sans Christ nous ne pourrons rien faire ya wana biso to reconnaître na pokwa lelo to poussani liboso na Nzambe tata na ngai parce que yenda zali maître ya temps et à circonstance zamene à permettre ngana yo devant circonstance nyonso komaka na bomo ya moto to glorifier ndeye to komisa nde Nzambe wana parce que sans Christ mosusu azalité nani o azalaki na monopole ya koloba quelque chose na ba vie na biso on fait que la chose ça change ezalaki nde kaka Christ roi na makasi na biso moko ezalaki te na ba effort auto lukaki to fournir to koma
tomaki na ba niveau wana te mais Christ rwande mutakota kalikambo mena ngolu na Nzambe tata nde apermetaka biso na nzela na se na ngolu na ye nde epermetaka ozalaki nango bosenga ekokisambela moto moko na se na ngolu na ye nde permetaka asunga moto moko na moment moto abandai kokoka lisusu te Nzambe tata nanga peut-être tozalaki limité quelque chose Seigneur mais na nzela na yo nde opesi makasi encore ya sika ya kodemere devant sa présence yawe tokumisio mpe tosangeli yo parce que yo mobateli bomoi na bato moto mokili akoki komimona na bosolo na ye na mbongo na lolenge azali na lolenge aconstruire abandi komimona lokola bomoi na esimbami epai na ye mais bomoi na biso esimbamaki na bozwi ya se na moi te mais bomoi na biso esimbamaki epai na yo Jésus-Christ de Nazareth yango epermettre biso na moment oyo toleka na kokumisa yo toleka na kosanjola yo toleka na koeleve yo yawe Nzambe tata na ngai parce que mosusu azalaki te wakoki kosunga Nzambe oyo améritaka toute la gloire et l'honneur et appartenaka epai na ye ezalaki mpe ya moto moko te okoki kozwa gloire wana lokola yo ce qui fait que un jour que diable akima parce que ayaki na koenvie gloire ezalaki prévu pour ta Jésus-Christ de Nazareth Nzambe alola que ta gloire ekamonaka na moto te biso tokumisi yo totondo libonzambe na yo toeleve yo na moment o à jamais yawe sois élevé Nzambangolu Zamba bikamwa Zamba tout capacité Zamba asalaka biso quelque chose Zamba répondaka na ba besoin mitema ya peuple Zamba esuyaka balarme ya moto moko Zamba atrasaka véritable chemin pour nous Zamba alongolaka danger liboso na peuple na ye loboko nangu ya loboko bikamwa we simba ke batelaka moto moto mimoni akomi limité mais moment na loboko anguya ezalaki katikati za moto et permettre na moto éloigner moto place au mabe ezalaki ameme na véritable chemin pour lolenge ni Nzambe azalaki kobatela ngana yo lolenge ni Nzambe azalaki kobomba ngana yo lolenge ni Nzambe azalaki kotambwisa ngana yo azalaki koconduire biso na ba moment affaibli o ezalaki difficile mpona vi na ngana yo mais Nzambe lola etonki bozambe na ye akoti likambo na yo véritable solution par l'excellence eutaka epai na ye eutaka na makasi na biso te na bacalcul na biso te otoyi kobeta bapéréquation pour que tu découvrir quelque chose par rapport ya kotracer chemin ya vie mais si réellement ngolu na Nzambe tata ekoti na kati ya bomo ya moto tout peut changer quelque chose dit bon ndeka na ko se retrouver na kati ya bomo ya moto mais Christ azwa place na bomo ina biso kasi Christ atombwa mape akumama na Nzamba lola yawe kumama sanjola mana yo mosanto alola mosikoli ya mabota Zambe na bikamwa Zambe na bibele Zambo ya fongolaka Zambo ya salaka Zambo ya salaka ngolu ovi ya moto moko ezana moto tena sena moi wadana fongola nango soki de la ki Christ roi te soki de la ki Jésus-Christ de Nazareth te on fait que Christ tonga loba kali loba moko on fait que la chose s'accomplit ndeko kisamaka moto moko ta mokili wako ko influencer ngana yo wako ko loba liloba moko en fait que ennuire moto moko jamais lokola biso tondimela Jésus-Christ de Nazareth le juste et fidèle pour nous pardonner azawana pona ko secourir ngana yo na ba danger azawana pona ko montrer ngana le véritable chemin azana pona ko kokisa milangana yo wezala ki problème wezala ki obstacle wetelema ki liboso na biso otoluka ki solution bandaki ko manquer yango biso toye et pas Jésus-Christ de Nazareth parce qu'il y a un véritable Dieu par l'excellence Zambe o yoka kakolela na moto Zambe o atandaka loboko na bikama katikati ya moto moto atungisa mingi na problème azalaki nango a consulter bato semo kilipozwa solution mais solution epesa makite yango biso de reconnaître le véritable Dieu par l'excellence ce Jésus-Christ de Nazareth à travers tout est possible à celui qui croit devant toutes ces choses qui te dérangent tout est possible en Jésus-Christ de Nazareth moi je crois on se le dit que Zambe tomba mape kumama na yo Zambe sanjola mana yo parce que mosusu ajalite Zambangolu Zamba bikamwa Zambe miraculeux véritable Dieu par l'excellence Zambo asala kamakambo elekela kabatu béni
soit le bon Dieu, béni soit le bon berger. Zambe o ngolu na ye edemiraka katikati ya moto. Zambe o ya sopa kanguya na ye pe kembo na ye katikati ya moto. Pendant que moto ba ekoluka piège ba piéger ye, zambo alongolaka moto na kati ya piège quelconque afin que a s'en sortir. Oh moto oh azalaki kokoka lisusu te, azalaki ya kokangama, ayebaki te lolenge nini na kobima, mais zamba pouvoiraka quelque chose. Oh l'Éternel pouvoira. Yahweh tomboma lolenge nini o pouvoiraka quelque chose na bomo inabiso. Nkolo tomboma pe kumama na yo. Yahweh sanjola mana yo. Lokolo pouvoir e makama minene, lokolo pouvoir e ba grande chose, lokolo faveur divine na yo. E demiraki katikati ya moto moko, lokolo likambo moko ezangisaki moto moko kimia, mais kasi nkolo Yesu e na ko pouvoir quelque chose, Seigneur, par ta grâce Yahweh zambangol. Nkolo kumama pe sanjola mana yo, sanjola manetola mana yo. Oh zamba bikama, ce n'est pas dit que la loi ne kolanda moto moko, mais plutôt la grâce du Seigneur ne ko permettre la moto moko na moment où abane ko manquer azwa quelque chose à travers la grâce na ye. Kenzamba bikama Moïse a élibiso la loi pour na kotalisa biso devant problème un peu mabeto sali mbando ya loi et lobi boye, mais par ta grâce Yahweh zambangolu que cette femme ne permetta ki ba lapider ye, mais motote a pousanaki na bo basimba ki mabanga ba pousanaki à jamais. C'était par ta grâce Yahweh zambangolu que ta grâce demeure sur nous, Seigneur, que nous avons besoin de toi Yahweh zambangolu. Nous avons besoin de grâce na yo nkolo devant tous tes domaines que nous en avons besoin Yahweh zamba bikama kumama pe sanjola mana yo. Zamwandi makiko kufela biso, zamwandi makiko kufa pour que biso tozali biki, zamwandi makiko sauver biso. Oh bato siamo kili boiko edeo lelo pe lobi bakomi ko beta maloba, bakomi ko loba loba à cause aide na bango, mais véritable Dieu par l'excellence oya kufela kingana yo, oya mona ki ba moma ya pasi, oya zala ki lokola moyibi, o ba humilié comme un criminel, oya zala ki innocent pour être sauver ngana yo. On fait que tobi mana andwa moko, on fait que tobi mana obstacle moko, oui tellement ki liboso na biso, on fait que tobi mana lien, on fait que tobi mana totem et tope coutume moko, on fait que tobi mana chose bizarre, oui bane ko empêcher biso ya ko évoluer peut avancer à travers cette Christ assimiler pour que ngana yo tozwa ngolu, pour que ngana yo tozwa faveur. Yahweh komama pona ngolu na yo, ngolu malamu pesi biso ya ko demeurer na moment oyo l'homme n'est pas le maître de son souffle de vie. Yahweh sotoza toujours en vie na moment oyo eza ngolu ekoute pa na yo, ngolu ekoute pa ya moto moko te, parce que ba métier ba koma ka limité, parce que métier azalaka pona ko traiter to pe pona ko pesa médicament par rapport à sagesse na ye aza ko tâtonner, mais moto biki saka eza Jésus-Christ de Nazareth zambe o akota maladie ya moto moko apesa sa solution na ba moment o solution e bande ko manquer ba moment o bato mokili Jésus bande ko ebate lolenge nini bokoti kosala kasi biso to komisio ezambalola kumama sanjola marayo mosusu ajalite nani akosunga boye lokola yo na mona kite, nani akobikisa lokola yo amona na kite ya wenzamba makama minene zambo ya batela kabiso, zambo ya bwaka kabiso te komona lolenge nini mama alingi mwana na ye makasi amipesi bolingo, mais devant ba problème ba épreuve commis maman abandonné abwaki mwana abosani bolingo azalaki nango na mwana, mais tala bolingo zambe tata devant ba problème ekomaki, mais ozalaki toujours na biso, ozalaki toujours pona ko consoler moto moko, ozalaki toujours pona ko demeurer ensemble na moto moko. On fait que exploit ya moto moko ezalaki pa ina yo, exploit na biso ezalaki pa ina yo nkolo kumama sanolama le manuel est choisi le
élevé. Que Dieu parmi nous soit élevé. Nzambe oya pusungaka, Nzambe oya salaka quelque chose. Oh makambo Nzamba salaka. Nani na siamo kila koliko sala. Namoni moto moko te. Oyo toyiko se comparer lokola Christ roi azalaki te. Namoni moto moko te. Oya koyiko batela pe kosunga pepe lokola Christ roi azalaki te. Kasi nkolo tokumisi yo. Kasi nkolo to sanjo. Nzambe tatananga. Zamba bikamwa. Zambe mirakile. Kumama pe sanjo la mana yo. Mosusu azalite. Nani akobatela boye lokola yo azalite. Nzambe apesi biso makasi. Ya kokutana na ba différentes plateformes oyo. Nzambe akomisi biso moma oyo. Oyo mingi bazalaki susu invité. Biso telekaki bango enelo kote nkolo. Na bozwi balekaki biso. Mais Nzambe bazalelo invité. Ba président de la République. Oh ba bengama ba seko. Mais un jour mabele mila bango. Bazali susu invité. Biso banani nkolo. Oh otiki biso to demeurer encore na moma oyo. Kasi ngolu na yo wezaki katikate. Zambalola. Bato bazalaki na mot à dire. Oh biso toke koloba jamais liboso na bango. À cause ya bozwi na bango. Mais un jour bakomaki na ba problème. Ba beleli yo ya wenzamba ngolu. Mais kasi baza encore invité. Biso bato bazalaki na mot à dire te na sena moi. Mais toloba kili loba moko. En fait que la chose s'accomplit. Okaki kolela ya moto moko. Pe okitaki na kembo pona ko répondre moto moko. Par rapport à ba besoin ou tozalaki nango. Oh yangwana Christ rotalisi biso. Que venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Je vous donnerai du repos. Le lenganini oyokaki kolela moto moko. Et permettre repos moto moko à soi repos. En paix que à se reposer en paix. Le lenganini doit ko demeurer et pas na yonkolo. Ozalaki Nzambe o salaka Dieu miraculeux. Dieu d'amour, Dieu toute capacité. Zambo a changé à kabadonné. Place au badonné c'est impossible. Car tout est possible à celui qui croit. Que nous croyons en Jésus-Christ de Nazareth. Que bisoto croire pas en Nzambe tata. Parce que azan Nzambe o asalaka. Parce que makamamine o Christ roi asili kosala. Nanya koti kosala. Comment l'olenga ni Lazare azali susu invité. Ils sont des gens. Mais ces jours-là, mouta comme il faut dégager odeur. Oh moto ko pousse n'a jamais permis naye. Mais ces jours-là, moto ana azwa ki susu vie. Kasi Nzambe o pesa ka vie. Nzambe o chanza ka vie. Nzambe o sala kama kambele kila kabato. Kasi Christ roi kumama pe sanjolama netolama na yo. Parce que mosusu azara kite. Lolenga nino tambwisi Ezekiel na vallée de l'ombre de la mort. Mais ces jours-là permettent kasi mikwa ezwa vie. Lolenga nini obatamo kiliba moni décomposition ya corps pe ba crâne peut-être ba os kenda kina ba mai envolable. Mais ces jours-là loba moko et permettre que ba os et se relie et sangana pour que épée sa vie. Comment lolenga nini peut-être par ta crâne tolaki na gauche na est na l'ouest na nord na sud. Mais ces jours-là liloba no moko lobaki liloba moko mosali na yo et permettre que ba os et la rassemblement on fait que épée sa vie. Nzambo apesa ka vie na place vie ezalaka te. Yango biso to kumisinde yo kasi na poko lelo nkolo tombo mapesa jolama kasi na poko lelo mosusu azalite obelese yo. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Merci le Seigneur des Seigneurs. Merci le Dieu de tous les dieux. Merci le Dieu de tout l'univers. Béni soit à jamais. Kumama pesa jolama na yo mosusu azalite mozalisi alikonase Nzambo akorda biso ya ko demeurer encore liboso na ye. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Oui, bien-aimé, nalingi to soutenir bande ko nyonso o ba se sentir ba comme affaibli. Peut-être ba comme affaibli compte tenu ya problème moko et comment qu'il y a pas moyen ba demeurer encore. Mais juste ba penser que Dieu nous a abandonné à cause ya problème moko o et commis. Nalingi to poussa na ko bonde ya liboso na Nzambe to ebisa Nzambe mawana ye et demeurer katikati na peuple. Le lengani ni mobe et commis ebele o ezalaki
ezalaki mabe mpo na biso tokomi komona yango malamu me pa ya nzambe tata ezalaki mabe me biso tozokoba kaka na kosala yango toyebisa nzambe na bolingo na ye alimbisa biso ayokila biso mawa enfin ke ngolu na nzambe tata edemere katikati na biso edemere na kati ya etonga edemere na kati ya bandeko na biso tosanganaka na bango de près ou de loin tobone na kombo na Yesu. Nzambalola, véritable Dieu, le Dieu par l'excellence, que le Dieu qui vit à jamais, le Dieu qui ne change jamais. Kenzambo asala kamakambo elekela kabaton, kolo to pusani liboso na yo, to e komi bonja liboso na yo, aba père pona ko se repentir, pona koloba eten kolo limbisa motomoko. Yahweh, aie pitié de nous, Seigneur. Seigneur, si tu n'as pas nous pardonné, qui peut nous pardonner? Personne ne peut nous pardonner, car en Israël, il y avait un seul Dieu qui était capable de ôter le péché du monde, c'était Jésus-Christ de Nazareth. Et donc c'est lié, il y a un seul Dieu qui est capable de ôter le péché du monde. C'est à travers un Christ roi, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Naza capable kolongola, lisumu etelemaki bosuna biso kolo, tala lisumu etelemaki, on ne veut laisser mais on n'arrive pas à cesser. Kolo te ko se repentir kolo ba ete zambe tatananga, limbisa biso kolo, ko ke la biso ma yo ke la biso mawa. Kotangela moto moko mabunga na yote limbisa pepe na yo ya wenzambe tatananga soko limbisi bisote mosusu kolimbisa azalite zamba lola zamba bikamwa zamba miracle pitié de nous pardonner tout et chacun de nous kolo soko limbisi bisote nani akolimbisa biso limbisa bande kola biso ya basi lokola mibali limbisa mabota na biso na Afrika kolo le kala kolimbisa biso devant ba problème kolo tozalaki dignité à kodemere liboso na yo à cause de certains péchés eux bande ko empêcher biso kolo ne permettez que na biso to demeurer encore à liboso na yo te à cause de ces péchés Seigneur mais aie pitié de nous kolo aie pitié de nous Seigneur aie pitié de cette église Seigneur Yahweh limbisa etonga na yo Yahweh limbisa pepe nyoso o ba kolanda biso de près ou de loin kolo so kolimbisi biso te mosusu kolimbisa Zambia bikamwa Zamba lola Jésus-Christ de Nazareth le Seigneur des Seigneurs le maître de tout l'univers le maître des temps et des circonstances Zambe oya limbisaka Zambe oya otakaba péché Yahweh ôte tous nos péchés Seigneur Yahweh toute la dignité Yako demere liboso na yo à cause de certains péchés ne demiraki katikati na biso ne konzaki ba vi na biso ne konzaki mon na biso kolo yango to liboso na Zamba bikamwa et simplement pitié de nous Yahweh pardonnez tout et chacun de nous Yahweh soko limbisite mosa ko limbisa azalite Zamba bikamwa limbisa bande kona biso limbisa etonga na Yahweh Nzamba ngolu tala makambu to salaki ezalaki malamu epai na biso me pai na yo esepesa kyote Zamba lola le kala ko limbisa biso lokola loboko na yo ezamo kusete nkolo po esimba moto moko ezama sumu na biso Yahweh Nzamba ngolu Nzamba lola ndeza kosala barrière ndeza ko empêcher biso poto poussa na liboso na yo Nzamba lola matoi na yo nkolo ezamo sikate pona koyoka moto moko Nzamba lola pona koyoka moto moko kolela moto moko pour que o répondre moto moko ezaba péché na biso nde permettre biso sali barrière et empêcher biso na yo nkolo mais kasi nkolo aie pitié de nous Yahweh longola biso lisumu Yahweh longola biso péché we kotele maliboso ya moto Nzamba lola péché bade kuganga na bomo ina biso nkolo aie pitié de nous Yahweh to se repentir Yahweh to singi bolimbisi Yahweh to ko senga bolimbisi on fait que makasi utakande pa ina yo yaka Nzambe tatananga yaka Nzamba bikamwa pitié mabota na biso na Afrika nkolo ba obayebio na ba obayebio te nkolo le kana kolimbisa on fait que to koma digne liboso na yo on fait que to demeurer liboso bonzambe na yo nde to kozanga te kokomisa kombo na yo merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oui bien-aimé
Sans le fusion du sang ni peut être agréable. Nalingi na moma o obela la nzambe tata makila we ganga ki koleka makiana moto ele kana ko couvrir ngana yo ele kana ko sokola ko purifier ngana yo et demeurer ensemble na bomo ina biso na libota na biso na nyoso za kina ngobo senga nalingi o bisa nzambe tata makila na ebanda kokota ebanda ko pesa solution na place o obstacle zalaki place o solution bande ko zamate na nzila makila Yesu et pesa melangana yoto bonde na kombo na Yesu. Oh Jésus-Christ de Nazareth, le sang de l'agneau, le sang immolé, le sang qu'il y avait coulé dans les ciels du Golgotha. Laisse-t-il ce soir que nous avons besoin de ce sang, que nous avons besoin ya makila wana ya winzamba ngolu, makila we ganga kakole kamakiana moton kolo, makila we ganga kakole kamakiana totem, kole kamakiana limite, kole kamakiana lien, oh makiana lien et komandaka ko réclamer moto, mais makila we ganga kakole kayango, makila we yakina ko rachete biso kolongola biso na maboka ba philisien kolongola biso na maboko no ezalaki katikati na biso makila oyo mema délivrance na bomo ya moto moko makila oyo epesa eloko moto azalaki nango bosenga moto asimbaka ngo na maboko a cause ya makila liaka na kosokola place ezalaki impossible ekoma possible na cause ya makila liaka na kochange badone a cause ya makila liaka na kosala makambo asika zamba lola zamba bikama makiano ekota na bomo ya moto moko makiano esikola makiano ebanda ko purifier ebanda kolongola condamnation nyoso bakokondane moto moko par défaut zamba lola basakaki mabe balobaki quelque chose du mal zamba ngolu makiana yo nkolo Yesu Masia ebanda kokota et demeurer ensemble na biso Jésus-Christ de Nazareth na beleli makiana yo ebanda ko détruire ebanda kolongola semence nyoso maladie complication we kotele maliboso moto moko zamba lola solution eutaka nkolo epai na yo epai ya moto te na nzela makila na yo yawe nzambe tata nanga o nyoso moto laki na bosenga na ngwe bande kosimba te kolo tete à travers la makila na yo et la canal ya accomplissement Seigneur et accomplir quelque chose na bomo ya moto moko nzamba lola via moto moko ezwa son kolo na nzela makila na yo na nzela nzamba lola tobeli makila na yo makila oyo egangaki koleka makila na moto makila kana kolongola mabe makila oyo kana ko purifier makila oyo comme ça biso dine akodemere liboso na ye makila kana ko éloigner biso na malheur makila kana ko écarter mabe oyo telemaka liboso nzambe tata nanga bato asia mokili bapenser lorsque mwana akomi pale aza na problème makila ezomema ye na liwa mais ba médecin ba se réfléchir ba eko se permettre que moto ba transférer makila mosusu ya moto mosusu pour que epé sa vie mais makila wana epé sa kufa mais véritable les sang pour l'excellence c'est le sang de Jésus le sang de Jésus qui nous donne la vie le sang de Jésus n'epé sa nouvelle vie à moto vie nouvelle vie na biso kolo et utanzia makana yo o racheta ki biso na maboka ba philisien na nzia makana zambe tata na ngai zamba bikamwa na zama kiana yo ya wendo somba biso na zama kiana yo ndeto ndimela yo ya odaki juste et fidèle ya kodemere na biso ensemble ya ozala kinzambe kacha moto moko na zama kiana yo ne ko permettre que les Égyptiens que vous les verrez aujourd'hui vous les verrez plus jamais parce que biso tondimeli yo nkolo Yesu tondimeli ko mo konzibe mo bikisi na biso aucun Égyptien aucun malheur ou ko poussa na liboso moto qui nous attire ces malheurs quoi que ces malheurs peut-il arriver que nous sommes rachetés par le sang de Jésus que nous sommes rachetés par le sang de l'alliance le sang de Jésus c'est le sang de la vie et ça makila ou epesa ka vie makila ou ekotisa ka vie place au vie ezala quitter place au bato mokili ba comme limité on ne savait pas comment troki ko s'en sortir mais makila Yesu Masia n'est kana ko accomplir n'est kana ko
accordé qu'une nouvelle vie na endroit au vie ezala quitté que la même puissance de l'Éternel ne edemiraka na nzela makila na ye na nzela makila na ye nde tobombami devant mopepe nyonso ekoya devant turbulence nyonso ekoya devant ouragan to mpe tempête oyo ekoya oyo ekoningisa monde entier me baoyo ayo bakozala mise en part à cause ya makila yesu masiya nde kopermettre ke moto moko azala mise en part compte tenu bapandemie compte tenu badifficulté baproblème oyo ekomaka liboso na biso nkolo makela nde permetaka kasi moto moko akoma mise en part makela nde bombaka yawe soto lukito mibomba mabiso moko na bageste barrière na balimite nkolo me tozwa arrive kokoma na baproblème me makela na yo nde eprotegeaka me makela na yo nde ebomba nzamba lola toboma makina makela na yo makela est la véritable désinfectant par l'excellence ebana ko désinfecter moto moko na etamboli okotambola makila yesu masiya epurifie place nyonso kotama tambe to poko simba na maboko na yo epesamela yo ke makila yesu masiya place ezalaki na virus place ezalaki na problème ebanda ko changer parce que makila yesu masiya epermetaka changer badonné place ebanda ko simba te ebanda ko simba makila yesu masiya ebatelanga na yo na banzela mituka tokotambola na bageste nyonso tokosala kasi makila yesu masiya oh nzambe tata na ngai et la véritable désinfectant par l'excellence et banda ko désinfecter et banda ko longola nyonso mo pepe amabe we koluka etelema po nuire moto moko makila yesu zamba lola zambo ya racheta biso zambo asoma biso na pe payer zambe o alongola biso na obstacle o etelemaka liboso ya moto moko we zangisaka moto kimia zambo apesaka solution na nzela makila ye de epesa mela biso Makana ye elonga epesamela moto moko nazama kila Yesu Masiya libike epesamela moto moko nazama kila Yesu Masiya que la gloire de l'Éternel nde edemiraka nazama kila Yesu Masiya que miracle nzambe nde sekataka na bomo ya moto moko pendant que tokokwa na ye aza Seigneur et Sauveur pendant que tokokwa que yende moto aracheta biso na maboka ba Philisien yende moto longola biso na ba obstacle mais rouge telemaki liboso na biso ebane ko empêcher biso ya ko traverser on ne savait pas to ko traverser lo lenge nini liboso na biso obstacle mer rouge na sima na biso pharaon azo na troupe armée na ye biso tozo na bibundelité et le côté to ko suki to komi na suka nkolo mais moto nyonso o place a komi na suka kasi Christ roi abandi kasi Christ roi akota kalikama moto zambe oya permetaka mai efongola monoko pour que peuple ne ba traverser kasi nzambe wana asala yongolu nzambe wana asala moto moko ngolu likambo ezotungisa yo nzambe afongola porte na couloir o porte ezalaki te na couloir o eza enfermé o moto ayebi ke moto na couloir akomi na suka akomi limité ayeba nzela kobima te mais nzambe afongolaka porte na endroit o porte ezalaka te car ces jours-là nzambe afongoli porte mai efongoli monoko et permettre que peuple va traverser et permettre que peuple ait la canal va s'en sortir nango kasi nzambe wana afongola sala quelque chose nzambe asalaka quelque chose na bomo ina biso il suffit ya kokwara na ye il suffit ya kondimela ye Dieu est juste et fidèle nzambe aza fidèle dans sa parole Dieu est là envers nous Dieu est là envers nous Dieu nous fait du bien nzambe asalaka quelque chose nzambe achangeaka atmosphère nzambe asalaka ngolu par rapport na kati ya désert ba problème ekomeli peuple Israël peuple azoyi bakosa sortir lisusu te baserpent sia mokili bobandi kopike peuple akomi na maladi bavene ekomi kozwa peuple ekomi komema peuple na liwa mais ces jours-là nzambe asali quelque
chose. En fait que symbole à serpent, motonyo satale li symbole à bikisami. Devant na sermokili, ba serpent sermokili, et ça ba makambu, ba problème, ba difficulté. Oui, ça koko la biso, malgré ba problème et ba obstacle wana, il suffit que tale la zambe na likolo, parce que symbole wana, ba tiango na sete, ba tiango na likolo, ba la kisi biso véritable endroit pe chemin, oh solution et pe samaka, et ça que tale la zambe na likolo. David a lobby, je lève mes yeux vers la montagne, d'où viendra le secours, parce que à reconnaître au secours où t'es pas un zambe tata, parce que à reconnaître au secours où t'es pas motamokilité, et où t'es pas un zambe tata. Devant problème, total et la zambe, devant okoko bete la moto li solo, mais moto na pe abete li moto mosuso kango e panzani, mais zambe tata, tango se confie au kimye panaye, zambe aza juste et fidèle, zamba kozala wana, pona ko répondre motomoko, pona ko orienter motomoko, na véritable chemin, o motomoko bande koko kalisusu te, yango place biso to kokite, place biso to komi limité, zambe obandi, yango place au peuple bazo kokalisusu te, peuple aze bako s'en sortir te, dossier moko rumeli, oluki solution zo mate, kasi nzambe abanda, zamba lola kota likamona yo, eloko moko te elimbani la Jésus-Christ de Nazareth. Dieu est capable, zamba za capable, soka permettant, ma efongola monoko pona pepe baleka, et bon likambo etelemelio. Dieu est capable à sala quelque chose, Dieu est capable à changer quelque chose, Dieu est capable à faire sa sourire, plus oyo sourire ezala kite, obani ko se lamenter, contenir loko difficulté, contenir obstacle, kasi nzamba lola, ouais suya kabalarme abato, abanda ko essuyer larme, zamba kotista sourire, plus oyo mankama sourire bande koza, zambe tatananga, zamba bikamwa, zamba lola, akoza makila, ne opirifia obenga biso bana pe basali na yo, akoza makila, ne changement total et kota na bomo ya moto, akoza makila, ne longola kanyon chez la ka obstacle liboso na moto, akoza makila, ne o racheta biso, on fait que to benga mabana na yo, impossible et longwa, tout est possible à celui qui croit, biso otondimela yo ya wezambe tatanangai, d'où se trouve la différence en kolo, direct différence na yo, et kote na bomo ya motomoko oya ndimela yo, ke oza Seigneur et Sauveur, motomoko oya kwarake pa na yo, akwarake pa ba féticheur te, akwarake pa ba mayate, mais abade ko kwarake ke pa na yo, parce que solution et utake pa na yo, parce que ce jour-là, ba sangisi arche, ba sangisi encore un dagon, pour que ba comprendre d'où se trouve véritable Dieu, mais ce jour-là, ba ekokuta, que ce jour-là, ya wenzambe tatana ngai, ba kuti dagon à ses genoux, liboso na arche, pour la kotali sabisto, tous genoux fléchiront lorsqu'on parlera de l'agneau, que cet agneau, oh dagon à ses genoux, mais na tétier sabato mokili, baluki ba continuer, ba kuti dagon à bukani biteni na biteni, pour la kolobaete, et le comment côté qu'on dit qu'on résister liboso na nkolo, oh problème côté qu'on dit qu'on résister liboso na nkolo, parce qu'un kolo soka koti likamuno a kotaka jusqu'au bout, a kotaka jusqu'à la fin, et ce jour-là, que Dagon malgré à ses genoux, que par la tête, c'est basangesi, et permettre que Dagon abuka na bitendi bitendi, traite ba Dagon nyonso obakoluka kotelema, liboso na ngana yo, on fait que bakoma par terre, ba résister à jamais, liboso na biso, parce que biso tondimela Jésus-Christ de Nazareth, lokola Seigneur et Sauveur, biso oto kwa repa inaye, que nzamba za capable à salangala yo quelque chose. Oui, bien aimé. Nalingi obela mulimu na tata oyebisa nzambe arenye katikati na ngana yo, oyebisa nzambe mulimu santu ezwa contrôle, mulimu santu ezwa possession ya etamboli ya nyonso oyo koluko sala, car la Bible déclare poussé par le Saint-Esprit que les hommes pas de la part du Seigneur. Nalingi to la poussé par le Saint-Esprit pour eloko nyonso to koluka to sala et s'avancer et non que et se reculer. Mulimu santu permettre à moto avancer
forcément il y a certaines choses oh yoko demeurer ensemble na ye et non que obanda ko reculer molimo santo azwa place à yambo na bomo ina biso à régner à protéger à battre la biso na ba instance nyonse ko comme la biso kasi nzambe na bolingo na ye azala au contrôle à demeurer na biso ensemble to bonde na kombo na Yesu. Nzambe tatabika mwa nzambe na nguya nzambe na lola biso to pusani liboso na yonkolo tuyaki na pokwa lelo pona kobipe yo tenkolo me tuyaki pona kobenga yo yawe nzambe tatananga nzambe o a répondaka appel à moto nzambe o ayanolaka moto par rapport à préoccupation ya moto nzambe o apesaka esengo na katikati ya moto place moto esengo bande kozanga Saint-Esprit matana bomo ya moto moko Saint-Esprit régner na bomo ya moto moko zolanda biso de près ou de loin kolo molimo santo ekota na vie na ye molimo santo ekota na bomo na ye molimo santo commissaire stable place mankama stable zangaki molimo santo répondre lo kwazaki na ngobo senga zambalola zambe na ngolo na nzela molimo santo na yo ne permetta ane asimba mwana zambalola nanyaza na difficulté libota zamba ngolo zamba bikamwa place o bato mokili bakomi limite yo bandi yawe kota yawe moto moko mabote zozangise kinya yawe kota likamba moto moko yawe tanda loboko na nguya zamba lola lolenge nini peuple bakoyeba o bande kwaji lolenge nini bakoyeba ozo sala Seigneur à cause de certains miracles o ko demeurer sur nous Seigneur voici ta miracle Seigneur voici ta miracle Seigneur miracle et accompagnaka biso ba otobelaka epai na yo na kombo na yo ne mabe elongwaka na kombo na yo de changement total et de miracle yango tobeleli molimo na tata molimo santo zwa place molimo santo zwa place a yambo molimo santo de mere kata motomoko molimo santo de mere na mabota molimo santo de mere na vina biso nzambalola place manquement problème nzambalola place molile zalaki molimo santo ekoti sa pole molimo santo ekoti sa pole que la lumière de l'Éternel est demeurée. Dieu vit que la lumière était bonne. Dieu sépara la lumière et les ténèbres. Pendant que molimo santo est demeuré, aucune ténèbre n'est arrivé, aucune ténèbre ne koluke demeuré katikata mabota katikata ndekomoko ténèbre ya obstacle ténèbre ya problème ténèbre et loka bande ko manquer yo o bande ko s'en sortir nango te o bande ko eba te nini ko ko sala ténèbre o eliaki mais dans cela molimo santo o pesa kapole dans cela molimo santo o pesa kaba ouverture totale dans cela molimo santo o trasa ka chemin pe chemin zate dans cela molimo zambe bikama c'est le Dieu, le Saint-Esprit. Oh, l'Esprit de Dieu, Saint-Esprit, que nous avons besoin de toi. Que ce soir, nous sommes là pour contempler ta présence. Que ce soir, ta main puissante soit là envers nous. Que ta présence, Jésus, le Dieu, oh, saïda la close, santé, plaigance, ta folie, galacha, dalabo, mabrakazi, ribobobo, santé, lebo, tu plaigance, zibro, kuriabanda, la basique, telegosa, nishibra, Kariamanda la basike telego ugo saplaiga rimoshi teleble karia darabo rimo paza briki tiribu zante felegasu adota la gadagazi keriana lazi bru shabari bobo sante leblo ibra kamiru zitidibru karibobo sante tipikafo isubra kante tepleki limite fola hasaida la godagazi ni godanda gazi kete felegazi rana shaka telegasi na la pasi iparaka pori bo sante le glosa ida la glosa ya wenzamba miracle molimo santo na onde pesa ka solution katikati ya moto molimo santo no epesa kakimia katikati ya moto. Oh merci Saint-Esprit, merci l'Esprit de Dieu, merci Zambabikama, merci pour ta miracle, merci pour ton accomplissement sur tout et chacun de nous, merci pour ta main puissante qui nous suit, merci véritable Dieu qui nous secourir, merci Zambe Katinabiso, oya nola ka peuple, au peuple bande kokokate, mais Zamba zala qui le devant, o Zamba
Nzambe bande ko conduire motomoko, o Nzambe bande ko poursuivre motomoko, on fait que to tambola na ye elongo. Oh Jésus, ça ida la casa porigo sa foidina la gatula ida play sante le gosa. Nzambe merci Nzamba bikamwa, merci Nzambe oloboko nanguya, we demiraka kacha moto. Oh merci Nzamba lola, o tandaki loboko pona ko simba motomoko, pendant que moto bande ko kateba certaines barrières, we telema qui peut ko empêcher. Oh motomoko ayeba kina ko tambola te parce que les boules ezala ki liboso na ye, wa bande ko kokate ko sauter yango, mais nanzira loboko nanguya ne kana ko changer ko ote motomoko alonga na endroit azalaki pour que akoma na un autre endroit, on fait que changement total et banda ko arriver katikati na ye. Oh Zamba lola, nous te glorifions Seigneur, cher Saint-Esprit. Zamba bikamwa, Zambe kubama pesando la marayo, le lengo zali malamu, le lengo odemere na biso na moma oyo, sois béni à jamais, sois loué le bon berger, mon sousou azalité. Merci Seigneur et Jésus-Christ. Oui bien-aimé, na lingwa ibisa na Nzambe tata appelisa ngana yo moto, en fait que to koma intouchable aux yeux des ennemis, en fait que to koma invisible na ba préparatif nyonso ba koluka ko préparer butu pe lokola moi pona kombo na yo, pona likambo na yo, pona dossier problème moko, en fait que baluki mabe e koma kasi Nzambe na bolingo na ye appelisa ngana yo moto to koma invisible pe intouchable aux yeux des ennemis, to mone na kombo na Yesu. Eh Zamba lola, Zamba bikamwa Nzambe miraculé, Elia beleli moto nkolo, moto etosiye, Yahweh biso peto sengi, Zamba lola, na beleli moto na yo, edemire katikati na biso, moto bonzambe na yo, Moïse sengi moto, Zamba lola, moto ezakopela, mais kasezozi kisate, kolo epela kata bomo ya moto moko, epela na kata libota nanga, epela na kata vinanga, epela na kata tande konyoso wakolanda biso de près ou de loin, moto bonzambe na yo epe la kata peuple la joie de l'Éternel, moto bonzambe na yo epe la kata peuple la moto moko banda kopela moto moko akoma intouchable, moto moko akoma invisible, na préparatif a butu pe lokola moi na maganga ba réunion ba kokota pona moto moko. Écoute moto na Nzambe, Nzambe bikamwa ngalisa moto moto bonzambe na yo nde ebanda kopela nde edemire likona biso, et en ce moment là tokokoma capable ya ko neutraliser pe kozikisa nyonso we kotelema monguna satanique, nyonso we kotelema malere nyonso we koya liboso na biso, na lingi toloba maloba nguya pe maloba moto we kobanda kozikisa préparation nyonso bazo préparer ya mabe, réunion o bakoti ya mabe bakoya nzela moko kasi bakozonga nzela sambo na koza moto na Nzambe. Nalingi obe la moto Elia belelaki devant 4-5 prophètes abala o ba résister te liboso ye moto moko. Nalingi yo pe obe la moto na Nzambe e manda ko consommer moto nyonso azwe na ndenge mabe pour accompagner vie na yo, accompagner bomo na yo, accompagner affaire nyonso koluko sala. Nalingi banda ko zikisa to bonde na komona Yesu. Zamba lola, Zamba bikamwa na maniko chamalo moto na maniko chamalo banguya yawe tatananga na nyose kotelema na nyose kolukatelema na moto mako hebanda kozika na maniko zikisa na bandiko longola obstacle nyoso we koluketelema butu pelo kola moi. Zamba lola, derrière toutes choses il y a un esprit, derrière toute maladie kolo il y a un esprit, derrière toute pandémie kolo il y a un esprit, na bandiko zikisa na bandiko longola un esprit ya malheur we kotele maka na bomo ya moto moko na bandiko zikisa na bandiko longolango au nom puissant de Jésus. Zamba lola ezala anéanti na moment au nom puissant de Jésus. Zamba bikamwa na zikisi na neutraliser nguya nyonso satanique, nguya nyonso diabolique yamo na bandiko kota na bandiko zikisa na bandiko longola na bandiko anéanti au nom puissant de Jésus. Ba réunion nyonso maloba nyonso
mabe o balobaka likolo na yo na bandi kozikisa au nom puissant de Jésus et kozana effet mon côté likolo na yo lolengo za ko appartenir epai ya nkolo na bebisi réunion na bebisi préparatif na bebisi alliance nyonso o bakoluka ozala lié uta alliance bokoko na bandi ko neutraliser na bandi ko ziksa na bandi ko kata bokoko ya mabe we koluka et faire nuire moto moko ko na bandi ko zikisa au nom puissant de Jésus que la gloire de l'Éternel déjà place kati ya moto moko nkolo na neutraliser force nyonso bokesini o bakoluka ba contre ngana yo o bakoluka ba contre moto moko o bakoluka ba te maloba nyonso mabe o bakoloba nkolo ezana effet moko te au nom puissant de Jésus na bandi kozikisa na te moto na nkolo ebanda ko détruire ebanda kolongola semence nyonso satanique o bakoluka ba semer au nom puissant de Jésus obanda ko déraciner nguya nyonso ya mabe nguya nyonso satanique we koluka telemela moto moko na zibokonzi ya kokota kobanda ko déraciner kobanda kolongola puissance nyonso elonamaki na ndenge ya mabe na kata bomo ya moto moko na zibo capacité ya kokota ko neutraliser kolongola au nom puissant de Jésus semence nyonso bakoseme ya wenzambe tata nanga par certaines distractions o semence moko ya mabe yakina kosema même na koti na bandi kolongola nyonso ya mabe we koluka etelema kati ya moto moko we zangisaki moto moko kimia na koti na bandi kolongola na bandi kobuka na bandi ko neutraliser au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth ezala mosika moto moko to simba make pai na yo nkolo au nom puissant de Jésus na neutraliser nguya moko tabo keseni we ko telema liboso na ngana yo liboso na biso liboso na pepe moko au nom puissant de Jésus oh nyonso po mamaki na sena mai yawe nzambe tata na ngai au nom puissant de Jésus na déraciner au nom puissant de Jésus nguya nyonso we kokota o koyeba te place ezalaki o ebomba maki o baluke pe ba maintain complications aussi la terre yawe na continue à neutraliser yawe na continue à déraciner na longoli semence Seigneur samabe o bako semer et pas ya moto moko tout est le plan que mon père ne pas s'aimer, il sera déraciné. Je déracine tout cela au nom puissant de Jésus. Na déraciné au nom glorieux de Jésus-Christ de Nazareth. On fait que Christ a demeuré à Jean Jessica na katabomo ya motomoko. Merci Seigneur Jésus. Oui, bien-aimé, nalingi o remercie Nzambe ozaki na biso ute bandeli na biso kino na moma oto komi na suka ya intercession na biso poko lelo koloba Nzambe atombwama Nzambe akumama likolo na nyonso kotika butu lelo na maboko ya Nzambe ezala butu moko miraculeux ezala butu moko extraordinaire loboko la Nzambe tata et demeurer katikati na biso en fait que Nzambe na bolingo na ye akoba na ko visiter biso to bonne na kombo na Yesu. Oui, Saint-Esprit Zamba bika moi Nzambe na ngolu Nzambe na faveur, que c'est le Dieu qui nous a édifiés, que c'est le Dieu qui a des miracles na biso na moment oyo kumama pe sanjolama mosusa jalite Nzambe o ayoki kolela ya moto moko Nzambe o akiti na kembo pona ko répondre moto moko. La Bible déclare tout ce que vous demandez en mon nom croyez-le que vous avez reçu et ils s'accompliront. Nzambe moto moko apusana ki kolela ko se lamenter liboso na yo. Je crois par ta miracle Seigneur. Je crois sur le Dieu qui me conduise. Je crois sur le Dieu qui m'appelle dans l'endroit que j'ai été pour le servir. Que c'est le Dieu qui est un miracle accompagne à travers nous, Seigneur. Car je suis un simple instrument, Yahweh Zambangolo. Nous te glorifions, Yahweh Zambangolo. To commission peut te sanjolio pona butu malamo. O pesibiso, yako demere kat nabiso. Butu lelo, et la butu miracle, pe butu accomplissement. Et la butu Yahweh Zambetananga. O bande kotungisa mwana moto azo solution. Et la butu auto ko résoudre ba problème nabiso na butu lelo. Awa biso to kolala loko
lokola bakufi, mais le Saint-Esprit qui verra sur nous, car la Bible déclare l'ange de l'Éternel campe tout autour de celui qui craint Dieu et il s'arrache dans le danger. Zambo arrache kabiso na danger pendant que biso tokola lokola bakufi. Zambe wako veiller pour na biso, Zambe wako tambu sa journée à l'obina sia loboko non kolo, continuité na biso na programme na biso ya dimanche entre tes saintes mains. Que ta main puissante soit là envers nous qui nous conduit sans Zambangolo. Merci Zambe o bate les autres continuer ko bate la biso, o tout ko demeurer encore une fois ensemble na yo. Merci pour ta miracle, merci pour ta guérison divine. O accorder encore katikati ya mabota, katikati na biso de tozangite ko komisa yo, de basantu basoto bondeli. Merci Seigneur Jésus-Christ. Frère Guy clôturé. Moyenge bene tolobi ozane pai na yo. Moyenge bene tolobi lokumu ezonge pai na yo. Nzambe oyo otikaka ba oya yo te. Quel que soit le problème, Jésus, yo zali nzambe otelemaka moto na suka. Mpe nkembo na emonisama na kata bomoi na bana bato. Mpe bato nyonso balobaka gloire au Seigneur. Na oyo nzambe ozali kosala bomoi na biso. Malgré les tempêtes, Seigneur, malgré ma difficulté, la nuit de Dieu, malgré ma neige, Christ roi, mais nzambe ozali lomo na biso, yo kotika biso te. Nzambe otikaki Job te, nzambe malgré nyonso ekomelaki ye, obimisaki ye victorie. Merci Jésus pour ta victoire. Nakata bomoi na biso. Merci Jésus parce que otiki biso te. Otiki te ba genou na biso nzambe maladie faire fléchir yango. Otiki te nzambe pa problème faire fléchir biso ba genou. Mais nzambe biso ba genou na biso zali fléchir kaka au nom de Jésus. Or ton nom Jésus-Christ est le miracle pour nous. Or ton nom Jésus-Christ est la guérison pour nous. Or ton nom Jésus-Christ est une bénédiction pour nous. Merci Jésus parce que tokomona nkembo ya kombo na yo Yesu mpe toali komona yango na kati ya bomoi na biso na badomaine nango nyonso mpe na baspe nango nyonso ekolakisa bonzambe na yo mokonzi e mokili ekoyeba ke biso tozali ya yo mokili ekokomprendre ke biso tozali ya yo nkolo ntango oyo bakomona yo nzambe kati na biso et la de Dieu de gloire. Lolenge ozali kokabula nature na yo na biso nkolo na ngai. Lolenge moko nzambe totomboli kombo na mpona tolo ba gloire. Parce que tokomonisa nkembo ne komonisa na lisusu na bomoi na biso. La nature Jésus na domaine nango nyonso na lolenge nango nyonso mokolo komonisa makati na biso. Bolingo ya solo komonisa makati na biso. Oui Jésus, kombo na Yesu na béni ya jamais. Merci pour la Alléluia. Merci pour la kitoko. Totomboli butole pai na yo. Osana, Osana, Osana na kata butole lo. Mbembo na yo Yesu monisana. Mpeto témoigner bonzambe na yo. Si na kata bandoto na biso, to vivre la gloire du second temple. Na kombo na Yesu. Biso toke misala na maboko na yo nzambe. Tala nzambo bumba kampo batelaka. Wekata kana ba infortune mokonzi na nguya. Na kombo na Yesu ozali mokonzi pe mobisisi moko na lobi epai na yo na se na bolingo na se na nguna yo soko pesi biso yango tokozanga te konetola yo mpe mokolo eyenga tokutana lisusu mpona totombola kombo na yo toyoka malako na yo mokolo na kombo na Yesu Kristo yo ozali mokonzi ya bomoi na bana bato nde libota mobimba tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen.